que professionnel nous fait et du moins coup dur, hein, manque à gagner. Ouais, en tout cas, Virginie, et le connaisseur d'abord, il faut pas si macas. Tout le monde a le quoi là si, abandonne biso. Vous en avez monté, partout. Dieu grand que l'autre, même les États-Unis aussi quand même, hein, opportunité, les États-Unis, vous êtes conservé. Francesco Bolingo, le grand combattant, il est là juste pour vous dire la vérité, pour transmettre les messages. Hein? Il n'y a pas de Francesco. Coup de chapeau à tous. En tout cas, merci vraiment la Francis, c'est plus que Bolingo. La façon dont vous avez vraiment tu es un patriote. Toi, le micro, il y a Francis plus que Bolingo. Que Francis plus que Bolingo. Sans y vraiment Mawatro, image et Zalaté. Manque à gagner. Ouais, en tout cas, Virginie, et le connaisseur d'abord, il faut pas si macas. Tout le monde a le quoi là si, abandonne biso. Banane. Tout ce qui est net, au lobinin. Il y a beaucoup de temps. Mais tout le monde d'autorité compétente aussi au salaire. C'est ça. Les lots, ce que le lobby, c'est un problème. N'est pas bête en sous. Mais opté. Mais tout ça, il y a chantage, tu sais, la télévision, tout ça, discours, non. Tout ça, on est habitué à ma camarade. Alors, démarche quoi là, c'est facile. Parce que tout va nous faire ma camarade poto. Tu es dit, ma camarade nabiso, ma petit nabiso, ma vieux nabiso. Donc, tu es dit, Virginie, le bas, c'est bazo bima lobby. Bazo le bango malade. Bazo jouer, c'est la bangote, bazo fait mon côté. Oui, ils sont les portes électeurs, nous sommes vendus un mois au Europe, la Suisse, l'Allemand, tu bêtes, tu concertoyer, tu kayima makamususu, tu côté bas studio, tu côté la producteur, ma projet ma casse. Est-ce que bien nga kuna la zamba awa, ma pia biso awa, na 2006. Chez notre monsala wera sonique, ma pareil à la caméra, ma instrument makambe belé, non passer sonique à foutre en face. Dans un dossier, on a coché dans le gouvernement. Dans un même acquis de réception. Dans un RTNC. Mais on a un chantage dans le côté. D'accord. Vous comprenez? Alors, biso poto zongi sama kambwana ya kubeta musique na poto. Omoni du fait que le gouvernement ngana yebike na makambo tout. Ba pesa ba tu charge au ba kusala la démarche au bazali. Je sais qu'à l'époque, quelques artistes valaient na te parler makambo. Au fur et à mesure le barango, oisé quoi le bango, crédit par le bango, si je ne me trompe pas. JB par le bango. Et à le bango, après tu as déjà fuite que, bah pesa ba tout le monde comme charge ma comment c'est-à-dire, bah créer, négocier la chef du l'État. Bah toi la pesa ba comment éviter. Bah tout le monde bah pesa ba bango sous, et c'est bah comment tu éviter. Tant les communautés total les lots. C'est quoi la tendance politique, tout le monde parti opposition, na petit majorité. Baye, bakutani, basangani, pour la crise, on a kata mboka na biso. C'est bien bon pour l'intérêt pour le peuple congolais de ce pays. Mais ouais, qui mince on a une question. Bon, tu regardes pour nangana qui nous côté moko bomokatinga. Mais na kati ote parce qu'en fait ngai na zoka ba raison na yo. Mais biso toka ba raison mususu za bino nde bo décevoir ba camarade amino kuna photo ya ba mni bazaki oyeboye ba yamio na kimia na boboto bakambo belé et puis basali ba mais ba ye ba kupi yango ba boya ba misela beta na photo pona ba villa yango na ba bibino bobonga mais kuna bo maganeti ba bon visage de parents pauvres to ba je mets ça entre guillemets. Ah oui nous look est la vérité de la province nous en tout cas ngada banganga nous look est la vérité ba bibino nde bobonga na bino bakoto oyo kuna neti boza ya kokokate mais même vous na kata ba villa avec piscine ba garde liboso que maison na bino yeba mais ngam na poser la question yo loba mais ko poser la question te je ne moso kata no ba bona vas-y maman webi to même ko ça comme te éviter je te jure le musicien a sacrifié na makambo susu je te jure les cambo ya poto so bige pour na parler non est-ce que biso to zombongo disons voyons que boana ngote mais to kanda boana no ba biso to s'organiser avant mais to kene ba poto ils ont métier dans la petit concert na ba coup de ba fouti mon poto la foutinga na sumi moi chimiste ça n'a rien à voir baza ba collègue na biso bande ko na biso to na poto to solara bien to za na conflit na ba ta poto te na ba diaspora te. On se comprend. Conflit où tu es politique. Biso le langage nazi caché. Babouération bête langage concert. Et ça contrat de production, c'est pas une convention.
Les conventions, des contrats de production. La bête rien que pour la production. Si nous avons parlé, vous comprenez. Les bateaux, les sables sobers, vacances que notre bête va concert, convention, tout le ministère, tout ça là-bas, on a une production. Si vous avez sa jalousie entre les gens qui les ont là, tu veux qu'un jour va bête politicien bon. On passer le mois qui m'a dit. On politicien mon va pas la photo à la typérique. Est-ce que ils ont un rapport de Magamoto le bas? Non, mais non. Yango omoni Virginie. Monsieur Bagé loko Mathilde loko quand même toujours que la ba jeune bazo beta musique et lelo bazo jouer succès na bango kakabo dans les 20 c'est-à-dire bazo profiter na ngoté. Lelo ceux qui vont te le grand ko arranger loko wana et ko aider culture na biso. Tala lelo ba pa ya musoto za loko ba nigérien ba ivoirien. Mboka na bango na makambo za na ngoté abeta na ba poto bazo beta partout. Dieu grand que l'autre, même les États-Unis aussi quand même, hein, opportunité, les États-Unis ont un concert normal. Mais, tu en as plus de ma collègue, ma masse, ma soeur, parce qu'on a besoin qu'il tire la biche. Moi, le logo, ceux qui le logo, par exemple, Virginie, dans le diamant, m'a dit que voilà, on confirme ma Cambodge. Où est la zone à tout le monde, ça fait à quoi qui? N'a après, ceux qui vont confirmer les Cambodge combattants. Mais selon moi, quoi? Ba jeune tu vas petit na biso ba kol na biso ba za ba massa na biso ba za ba pied na biso ba za o to yebi que to kutana na bango on est logo tu dis bon lelo c'est mo que salamite parti opposition na majorité beaucoup tani bo solo li pour na ko sauver crise en mboka pour que va vers l'élection pourquoi te biso ça la paix c'est mo na biso ya ba artiste na ba diaspora to ke peut to kutana to solo li pe to yokani makomi to ko arranger ça na ko si c'est un peu bonne chance de la forêt. Regarde, ambassadeur de la paix, il y a la confiance dans eux. Maintenant, leader d'opinion, Lélo, tu as bien parlé de la Senko tout à l'heure, c'est-à-dire que Baso Koutana, Baso Solo là. Oui, Rasson en tant que leader d'opinion, ma politique, deux partis, Baso Koutana, Pona, Kolukakimi, Nambouk. Télémicelio et opposition et majorité. Oui, Rasson, conseil de groupe Sabamou. Ah, conseil qu'on a c'est-à-dire toute la population, au des années, au le balela kak. Mais initiative, vraiment, en tout cas, c'est encourageant. On a appelé ça, félicitations à la police Nabiso. Les bakouta pour sauver crise où ils sont en Katamboka Nabiso. Mais la linguipé, qui est jusqu'au bout. C'est-à-dire, ils sont bien pour l'intérêt du peuple congolais. Mais quand le monde a regretté qui, bosse un artiste. Attends, le fanatique nyos aux monde, il y a musique. On est bien approprié par politicien. C'est pour dire la vérité. On est bien quand mais au cas où il y a cannabis. Donc si tout ça à ce qu'est-ce qui empêche tant que vous avez une réunion à Bango Makamutu, tant que vous avez une séance à Bango pour sauver l'image de Mboka? Pourquoi tu as dit non, le peut être besoin de quelques leaders d'opinion Mboka? Mais il peut participer à la carte. Mais quand on a 9h, 18h, non, ça dépend d'artiste. Ça dépend. Moi, je suis très bien organisé. Le long, on a réuni tous les artistes congolais. Nous sommes ambassadeurs de la paix. Et puis, oui, nous sommes ambassadeurs de la paix. Nous sommes est-ce que vous avez un seul artiste dans le conteneur? Dans le Mboka, nous avons un seul artiste dans la marche à 1+4. Dans le Mboka, un seul artiste dans la démobilisation volontaire. Dans la réinsertion. Dans la comment? En tout cas, alors tu vois que pour réunir tous mes collègues, où est le problème? Il n'y a pas de problème. Hein? Voilà. Alors, je vais un message pour les musiciens. Si, autrement dit, Balobi, maître Cortel, avantage, Babou Akalanzo, Beloba, maestro Charo, Babi, maître, Bajidoka, sportif, Bakoti Makambao, Eza Komba, Eza Marambouya, il y a pays, Nabiso, Babi, chaque chose à son temps, mais quand même, et Koki Ngong, et Koki Belemela, Bani Boye Belabani, au concert, aux soirées, dès que ça hors, il y a combattant et Kobeta Maté, Bossala impossible, Bossala impossible, au boy, au sala, Mokilina, au Batouakou Fakuna, Binotoya, tout ça, ambiance quand même, on s'en fout de ça, frère. Voilà donc, les musiciens, il faut voir, les jeunes filles, les télémis. Les jeunes garçons peuvent télémis, non, les musique, ils ont pour ça, ils ont pour ça, ils ont
na kata kisasa bato bazali kokufa mama mwali lobakaka. Oui, moi nilobeza ke biso ba combattant to ba jeunesse ya mboka oyo to telemela Congo. Ngana no betaka setene lo mobwe un vrai combattant défend son pays partout dans le monde entier. Donc biso ba combattant ta bo lo ba ke combat na kin. Biso to bundela awa pour to faire passer message na peuple o les amis o to bengi mindele ba européens ba occidentaux tout ba américains wana. Donc biso da to boya makamba ba concert na mboka o ba soirée Fabi Grâce, o ba soirée héritier, o ba soirée soki nani, o ba soirée Fali Poupa, o soirée soki faire rigola to yebi binote. Bêtise sur bêtise. Éducation nous on veut plus de ça. Donc le moment où le pays Congo est en deuil, on veut plus de soirées, on veut plus de concerts parce que elles ont mené biso n'a rien. Donc au jour d'aujourd'hui, le Congolais toza na deuil biso ba Congolais to lela mboko na biso za makila etanga. Ba message to faire passer ba message na mindele pour to lingi Congo na biso ezala libérer na mboko ya mindele, c'est tout. On veut plus. Merci, voilà. Merci. Voilà, boye bela, ba jeune vraiment boye yo, ba lobi musique qui stop à la musique to na matanga. Ouais, neti wera, JB, Fali, Ferré, Binonioso, kofiku yo mwana loba makamno ya te pona ofula yo to interdira yo ya su poto de ce to lobela komona lo roi o luko yebana. Po uta ko bet album no esimba gite. Ce to lobeli komono o luka to pesa album no en plein. Ora ba mingongo la biso ndeka oki depuis to la mukaki to sa ba marche pona mboka net yo héritier yo za nani oza no artiste avec sida premier artiste musicien azwa genou oza joueur de siko yo ya a na mboko biso to fandaka yo fandaka te ba musicien belé ba Jordan to za ina bango to défiler na bango ale yo uti na yo Afrique uti Congo ye biso ba to souffrara awa bo fingara biso Kofia ucho finga biso ke no to fanda na bapala asher mais ba o to wera afko jiba finga biso ke no to sara babula ya bechafaudage ka bambongo wana yango kaka to pesa rabino soit ba pesa 10 € te o lo patro ka 10 € 5 € ya babula bechafaudage wana na bapala ba ebo kofi yo mo ana poto yo za na ndako za na adresse yo mo ba no va na pala po ana poto awa na yebite ke kofa nova na nière na pala poa mère na yo mo mama mi avant na pala poa yango biso to lobela boye biso to loba boye ba congolais net ba kinoa ba masananga tout ya kin na lobite o matetele mate na sangisi Kinshasa o na cheka Congo nyoso botele mabobunda pona mboka biso pe to bunda awa poto zala awa so sengi to kita Congo mais pour ça la biso eza bo dégager nanu biso awa nde toza boye chaque samedi biso to ba komata ya toza awa batu ba uti États-Unis ba Argentine ba Belgique ba Bruxelles ba Espagne toza na batu ba Italie toza ya kosangana toza ini bino pe kuna pozala ini pozala bo moko pose bo moko bendele ekoya te to lobe 2016 oyo eza année na biso ya liberté ya mboka na biso au Congo wana ba fermer ngo poni Congo quand neza fermé bongo Congo c'est bango mo ba mindele ba benga ngo eza gâchette ya Afrique au Congo ce gars indépendance pour puisque indépendance au ba belge ba pesa biso eza indépendance ya lukuta Congo non ezo indépendance te toza na biso ka colonie par mindele mais bazui étiquette étranger ba tcheli biso e liboso na loba na pombe longité pour na banga yote do comprendre indépendance ezate siko biso to na posa Congo so omonika Congo soki to zui président ou diriger Congo na voie normale au monde na ba pays mususu o eza pembeni na Congo ba ozwa développement yango ba kasaka Congo ba lingaka te biso to kokana bango Kabila 5 chantiers prometteur bateau 5 chantiers wana cité ya Lukuta otikala otonga ba prince wana so 4 oyo sali na ville ya Kinshasa total ngo na ba théâtre ba comédien ba salaka 42 totika Congo ba ane biso to bima 42 totika Congo 42 salaka échange raté souffrance sur souffrance yo Kabila
Voilà, merci quand bandeko bazolanda biso donc to ça na soirée pour na héritier kala mingi tete okende susu na immeuble ya mama Kofi kuna donc faut que ça ba lumbe lumbe ya fundi afingi ba tuket biso vana bandako HLM aboseli ke mama ne pa na ndako HLM donc moi le baga vite fait ingeta bana Congo eza mawa mingi parce que faut conscience et ça là toyaki ape toyaki poto s'intégrer conscience faut ça là l'air biso tozalia to tiki misala bozomona na uti musala mais nakende qui marche parce que bande konanga bakufi na Congo alors toyoki na matoi que non un certain ce qui bestiole ce qui nayebite ce qui bestiole ce qui nani akobeta musique ya mais mon cher nayebite petio yo azomona biso toza bazoba to tiki bandako na biso to kende pona max Congo na biso etelema yo lingo akobeta musique ya mais toyebisi ye que non toye awa siko toye kotala ye awa soki akobeta misiki awa tozo panza bango siko na tango oyo donc bino nyonso boza kuna botelema bo décourager te toza na sima na bino ingeta bomoni ba jeune on ba bana ko kota na ba concert ba jeune ba bana ko bina lelo ba jeune on ba telemi ba lobi non ba lingi bango siko bina te donc papa moi le lobaka rapona soirée ya héritier omoni héritier vraiment na regretté omoni ba pesa confiance ulingato kota na liste rouge o ba tia ba Kofi bana ba ozala wana lelo ba peuple no ba kokufa lelo peuple do souffrir bien oyo beta soirée vraiment petit héritier posa petit héritier s'il te plaît conseil na yo bomba yango mokomoso beta parce que ce ko beti assurance ezali awa ba vatika bato awa ye to kofutango kasi oyo sala ye bako koma liste rouge on tambola wana to tambola mettre amaka ma mettre yate omunga mama mettre yate ya makambo sikoyo makambo ezala banzoto moni bato bakufa ngana mwana ntsangu so moni lungana ngoli bien na mwana ntsangu soki o cheka ka tembe mukolo to tambola oyo to tambola na oyo yango to tambola na oyo pas déjà bandeko na mibali bakufi déjà na ntsangu do soki kaka o meko beta concert soko o meka ko ya awa e tambola ga wapi po bino batute oyo tambola ba olando ba kokosa yo héritier ba kokosa yo wa petit frère ba kokosa yo ngana mwana ntsangu ba kokosa yo soki ba yo cheteti benga ba maître baza sima o regretter ondi mate omoni jibe achekita ba maître ache ba maître chef ache ba nini o chandege nini keba na biso to che ba maître chef o che ba maître nini keba makamo ya merci ingeta Francisco puisque bolingo ozo sana Congo vraiment nzambe akopesa yo akorépondre bana Congo eza pasi kozanga Francisco bolingo eza pasi yango bolingo tikala kaka umela pona RDC Francisco bolingo mema biso ikolo toleka ingeta Francisco puisque bolingo ozo sana Congo vraiment nzambe akopesa yo akorépondre yo